Shalom, shalom, na bande konyoso, boza kolanda biso par-ci par-là, na Afrique, na Europe, par-ci par-là, place nyonso to boyambi biso, na chaîne na biso, Abel Shaddai TV, to pesi bino shalom pour émission na biso, shalom. Yango lelo toza na bande kona biso to yambi, na émission na biso, Abel Shaddai TV, na chaîne na biso. Donc, tokolobela mingi sujet sérieux o etalika bokonzina ya likolo. Po tozomona ba église ebotami ebele, ba message ye ebele, mais lelo na Abel Shaddai TV tolingi to pesa bino message moko ya sika po nga moko pe na yoki yango ezaki folie, mais na boyi ko bomba yango moni na lingi to partager na bandeko nyonso, ba numéro ezala wana boko benga pona kotuna ba question ba nini na ngina bana ko présenter bino bandeko to wana bango en émission. Shalom, shalom ami Shaddai. Shalom Ben Melkisedek Shaddai. Kombo nani? Kombo ngai ami Shaddai makoi El Ben Ratabe. Amen. Shalom, ami Shaddai. Shalom, Ben Melkisedek Shaddai. Kombo nani? Kombo nangai ezali KBH Ben Aleba. Bandeko na sibino moko boyoki, mais o aliboso pe elekelinga na mituna na tuni babengami ba ami Shaddai par rapport ya raison nini ami Shaddai ko ebisa biso? Soki to bengami ami Shaddai to bengami par rapport ya peuple po ami eza na hébreu po makambo tozoloba o eza ya hébreu ya ba hébreu ya ba juif esenge na biso to ba na ko utiliser ba terme o eza approprié afin que ezwa penda elengi ya likambo ndenge ezalaki na efficacité nango na sens nango ya compréhension. Ami ezali ya a m mibale na i Shaddai, donc ami do peuple ya El Shaddai biso tozali peuple ya El Shaddai. Ami wana ya camaradité. Te ami ya camaradité, ami ya A M double M on a I, ouais ami eza na hébreu ezali peuple ya El Shaddai. Shalom na bandeko bozolanda bino moko bokotuna ba question na ba numéro boz eza affiché wana pour na chaîne na bino Abel Shaddai TV, mais sujet na biso ezaki par lobiko. Balobi ba nation et vanté ba kombo oyo lelo bango balobi na yango nde batu bakozwa lobiko, mais ba mi Shaddai ba contredire babi eza na ba kombo wana tende batu bakozwa lobiko yango lelo na sepela ki to partager na bandeko na biso ami Shaddai par rapport ya raison nini babi na Jésus batu babi kate na Jéhovah na Allah na Christ na ba kombo soto mokile vanté ba mi Shaddai baboyi babi ekobiki sate yango tolingi lelo ba meka ko expliquer biso par rapport ya raison nini balobeli biso bongo. Shalom bandeko nyosu bozwami na Afrique du Sud bozwami na Boma na Lubumba wantashi Canada esika nyosu boki kozwama ezali penda kitoko ndeko ndenge opesi biso tuni biso bongo po tomoni batu bazali kosambela mais soki tokei awa na yo ana 82 forcément dit Jean pour na kati ya makambo tozolo batolobi que il faut utiliser ba terme pe ba kombo ya ba hébreu enfin que to ba ko garder sens na bango sens pe na ndenge makambo ezalaki dango na tolinga to fungola na lombango yo ana 82 ce qui lecteur a retangé biso yo ana ni ko la kisa Jean faussement dit Jean parce que azalaka français te azalaka hébreu yo anan. C'est que wana obengi na vraie appellation mokili faut benga e. Oui, na bengi na vraie appellation parce que tous en a deux sortes ya ba non propre non commun, non propre to bi que ezalaka invariable tandis que non commun ezali nango ego varié na ba différentes langues. Lokola ya azalaki hébreu, azalaki pe juif. Jamais to ero bengi na kombo oyo ya ba français pour aibi même article même jamais koyeba monoko ya français atikela jamais ko lo anglais pour azala John yango moni biso pena to zali na lignée wana ya Abraham, Isaac el pe Jacob el. Merci na bande ko bino moko boyoki pour nga pe na ba ezara Jean mais ba ici biso za yo anan donc 82 balobi. Shalom. Shalom. Yo Anan 82. Vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Nous adorons ce que nous connaissons car le salut vient de Yehudim. Oh. Pour comprendre ni na épître oyo pesibiso tomoni devant o ezali lisolo ya femme samaritaine moko abande ko ya kotoka mai na puits pour basi nyonso ya malamu bakuta bango apembe na puits bon oyo azalaki devant ye to éviter sora azalaki hébreu sora azalaki juif sora azalaki mutu ya mboka nini mais tangu oyo basololi na mwasi wana abande ko senga mai tangu asololi na mwasi ya ebisa bino ba juif yango sengeli toyeba ndenge nini mwana mwasi oyo ya Samari ayebaki ke oyo azalaki devant ye azalaki juif na elateli na ye na elobeli na ye na ndenge na ye ya kozala ayebisa alobi bino ba juif na biso ba samaritain toliaka esika moko te to partageaka esika moko te tozwaka ba enseignement moko te bino bolobi enseignement na bino ezalaka
na ngomba kuna na yero Shalom na temple na bino biso pe koto tolobi ezalaka na montagne bino na biso tolia ke sika mon côté bino bolobi na biso ke no biso tozali ben circoncis bino bozali ba circoncis ndenge nini yo circoncis odo senga ngai na circoncis mai yango na tango ye mwasi wana boyaki mbala moko oyo azalaki liboso na ye ayebisa lobi vous adorez ce que vous ne connaissez pas bino ba samaritain topé ba samaritaine topé ba français ba française bozali ko sambela oyo bino boyebite mais biso tozali ko sambela oyo toyebi pambate oyo toyebi autinde na biso. Shalom. Shalom ami Shaddai. Mais par rapport à l'isolo betinga na ebi balobi ezande Jésus. Te omoni l'isolo ezoleka na l'an 33 na l'an 33 oyo simana biso yo. Na début à premier siècle français alaki te po toyebi batoma le bazolanda biso français eyaki na 5e 6e siècle na début à 6e siècle français yaki mais avant français zala oh ezali mboka ya baye udim ya ba juif conversation bazo sala eza une samaritaine na un juif devant ye en tout cas makambo ya français ya nini te ezalaki te ah bazo solola ko solola to ko traduire malobo to solola mais kombo ya bato bazo solola e ko tikala kaka bongo. Shalom ami Shaddai, shalom na bandeko bozolanda. Makambo oyo yango mona ningaki na partager yango na bino na Abed Shaddai TV pour eza folie pena na mokili. Jésus o bato bazomona azobikisa, Jésus o bato bazomona pona bango boye me ba mi Shaddai ba bi eza yete. Donc eloko wana premièrement elekeli biso mais il faut pas démontrer biso bien pour lobi lobiko eutina ba yerodim par rapport ninga ami Shaddai a lobi toyoki. Mais ba yerodim biso par rapport à histoire ba messager ya Bible ba yeli biso ba biso ki Jésus mais ami Shaddai a lobi qui Jésus te na ebité ami Shaddai au confirmer na batu que Jésus ndenge batu bandimeli bakozala sauveté yo confirmer na batu bongo omoni ndeko na ngai papa journaliste soki totangi na Romains 9:4 ba ebisi biso boy balobi qui sont israélites à qui appartient l'adoption donc ozala ben Israël balobi adoption pe lokumu pe ba alliance pe ba loi pe ko sambeleza kinde ya bango balobi promesse pe ba koko o ya Bible bazande ya bango balobi na biso esengeli na biso to se référende na ba koko ya ba juif pambate alliance nde ezalaki ya bango même alliance ya circoncision batu par-ci par-là bato sala mais la première personne à la circoncise ezalaki papa na biso Abraham yango no moni ba bisi biso na Galate 3:7,29 ba ici biso balobi esengeli na biso to se référer na Abraham par rapport à foi na biso poye azali père ya bato nyonso bazali na foi oromona même na sourate ya ba musulman awa na sourate ndeko kotangela biso na sourate 16 wana 120,123 même ba musulman baza ko reconnaître que Abraham azali père ya foi lokola Abraham azali père ya foi donc référence na biso bato nyonso o tozali na kondima pour kondima ezali nini kondima ezali kambo yo zoli koliki à 100 pour autant omona or ceux qui okomi komona o yo komi ko espérer eza sous kondima te accomplissement na ngonde to bengi ya ngonde ton promesse ekokisami accomplissement na wana nde tondimi. Shalom ami Shaddai batangela biso na sourate olobaki sourate combien sourate 16 120,123 na Coran. Amen. Shalom. Shalom. Abraham était un guide parfait. Yango moni bazo bisa biso kuna Abraham azalaki un guide parfait azalaki conducteur moko parfait de azalaki une imperfection te kat naïe ba musulman bazo reconnaître que non Abraham azalaki un guide parfait. Il était soumis à El Shaddai. Balobi Abraham ndenge ndeko atangi yango bien abongisi yango bien po balobi Abraham oyo azalaki pe tokotala soka zaki kolonini balobi ye atosaki kaka oyo akela likolo na se. Voué exclusivement à lui, il n'était point du nombre des associataires. Balobi Abraham azalaki te kati na bapagano oyo bazali koboya oyo akela likolo na se. Yango na Coran tanga kotanga ndeko na biso kotanga na 100,123 na tokoye bandenge nini ya ko expliquer. 123. Puis nous t'avons révélé sur la religion d'Abraham qui était vouée exclusivement à Allah. Bango bakomi Allah. Omoni bandeko na biso ba musulman bazali ko se référer mingi na Ishmaël. Or Ishmaël ezali d'abord kombo ya ba hébreu. Tokomona na bazo ebisa biso be nous devons nous référer na religion Abraham. Donc c'est que la religion d'Abraham même ba musulman bazo reconnaître que ça la meilleure religion oyo eza na promesse ya vie éternelle. Mais Abraham ngo lokola bandeko na biso ba musulman bazali ko tanga Coran, bazali pe ko pesa respect na Bible biso tozali nango liboso, yango na tolingaki to tanga penda Abraham ngo azalaki nationalité nini? Hébreu batangela biso Genèse 14:13.
Ba Mishada likambo oyo nazoyoka wa bino bozo transmettre na ngai donc El Shaddai na bino ameka pe na komonisa ngai ke eza pena yango par rapport ya connaissance nga na bi mokili ezondimela ya Jésus Christ bato bazozala nango sauver bino bozoboya bopesi biso pe ba référence ezolakisa biso ke oui ezalaki pena El Shaddai parce que tomoni na Israël kuna basexprime na balangi ote lelo mokili ezoloba neti français oyo eyeli biso Jésus donc topesi pena nanu matondo mingi kuna mais tokosola yango pena po towana posa ko comprendre belé na kati wana. Shalom. Shalom. Genèse 14:13. Un fouillard vint annoncer la nouvelle à Abraham l'Hébreu. Balobi tangu oyo l'autre place à Kendeki yazalaki neveu Abraham place à Kendeki tangu ba menacer ba kangi guerre salami kuna bitumba makasi balobi fouillard moko boye aye ko yebisa Abraham balobi Abraham azalaki hébreu. Or Abraham hébreu wana eye na Heber koko ya Abraham Heber na tour ya Babel balobi tangu tour ya Babel esalamaki batu bazolo ba langue oyo ezalaki ya confusion po il y avait qu'une seule langue parlée na mokili mobimba oyo oya kelali kolona se abande ko yeba oto bengi El Shaddai yemo mi bengi El Shaddai balobi abande ko loba makambo batu bande ko yoka metango balingi batu ya mokili balingi ba défier oya kelali kolona se Elohim Adonai yango no moni ache confusion mais abengi yango balangue ya confusion de akoki jamais kondima kosala ba célébrer culte naye na balangue ya confusion balobi ayemba ngwepa ya Abraham oyo azaki hébreu yango moni bandeko na biso ba musulman esengeli baloba ala ndenge Abraham abengaki na hébreu na ndimite ki abengaki ala po Abraham ayebaki kutu teko ala ezalaka ayebaki ka Elohim Adonai ya bango ba hébreu. Shalom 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 ami Shaddai. Mais oyo ezopesanga liboma par rapport ya ndenge ozolobela po balangi et développer pe botami et belé chaque nation baza ko s'exprimer selon balangi ya lokota oyo ya mboka na bango mais par rapport ya bongo au monite ke bango ba yebi hébreu tenet bande ko na biso ba français to bande ko na biso ba congolais ba yebi ba yebi ki hébreu te baza ope ba ko s'exprimer na balangi na bango yango moni par rapport bango ba pesi ba raison que El Shaddai wana bozoloba oui ye wana kaka Jésus mais ceux qui ont lobby El Shaddai aza Jésus par rapport à ningi ozoloba ke na balangue pour te comprendre ni te comprendre que Abraham aza hébreu mais hébreu et le bama ki na tango ya Abraham le lobi soto na tango ya Abraham mité balangue yebele na tango ya Abraham em sulange zaki moko ndenge lobi wana mais lelo o balangue komi ebele mote que chaque langue il faut pas s'exprimer par rapport ya le kota na bango. Oui papa journaliste ba ebisi biso na Ésaïe 51:2 ya prophète toyoka yango Échaïr qui vous a mis au monde, il était seul. En effet, quand je l'ai appelé, or je l'ai béni, je l'ai multiplié. Baebisi biso balobi to regarder vers Moutouté, prophète Moroté, Mahomété, Papeté, Kimbangouté, pasteur Mokoté, ange Mokoté. Balobi nous devons nous tous regarder biso dans la fixer vers papa Nabiso Abraham. Pour nani to regarder Abraham parce que balobi tangu babenga kiye azala kiye moko mutumso azala kité yango balobi to regarder vers Abraham mais Abraham pour to regarder balobi na biso to regarder Abraham tozana nini tozana Galate 3 na romona na Galate 3:7 ba bisi sonini soki totali Abraham Galates chapitre 3 verset 7. Comprenez donc, ce sont les croyants qui sont fils d'Abraham. Donc soki moto nyonso ezala bandeko musulman ezala ba indien ezala batu nyonso o basambelaka soki ya solo bazali pena ba croyant bazali bato bazoko exercer foi na ba vie na bango balobi il fallait babenga banani babenga mi bana ya Abraham. Donc regarde na biso ezala vers Abraham yango moni na lombango Genèse 17:3 na soki bokotanga na version Shuraki topé na version balobi Bible Jérusalem topé o babengi Bible africaine bomona na Genèse wana 17:1-3 ba ibisi bisoni to fiction regarde vers Abraham poto to benga mabana na moyenne ya foi mais balobi wana Genèse 17:1-3 balobi Elohim oyo akutanaki na Abraham aibisa Abraham alobi je suis El Shaddai tambola na présence na ngai yango moni lokola biso nyonso eza ba musulman eza ba catholique eza ba protestant esengeli na bango tango bazali kotanga Bible tango bazali kolinga bazala sauver pour cause la sauver ezali eloko oyo eutine na Israël pambate lobi konde euti na Israël ata batu basaini lokola regarde na biso vers Abraham c'est que biso tozana foi moko na Abraham ya kosambela El Shaddai mais okomona lobi lisusu na Exode 3:15 lobi azali Elohim ya Abraham ya Isaac
père Jacob El. Abraham papa, Ishak El mwana, Jacob El koko ya Abraham. Donc azalinde Elohim na bango. Mais lokola biso oyo to kangami na makambo na bango na bokoko na bango. Yango ane sengena na biso to tambola bongo. Yango moni ndeko journaliste romona même mukanda oyo ezali ya le nom du vin qui demeure à jamais. Ezali ya ba témoin de Jéhovah. Oui, Romona ba témoin de Jéhovah balobi na page na bango ezali page 7 balobi tant que l'hébreu ancien était une langue vivante, cela ne présentait aucune difficulté. Les Israélites avaient l'habitude d'utiliser l'unique nom Yakela Likolonase, donc il y a El Shaddai. Mais le col hébreu est une langue parlée, c'est qu'ils ont une difficulté pour monter El Shaddai. Or, balobi na note wana ya Bible à Jérusalem wana balobi kombo oyo bazali kotangana El Shaddai, to pe l'unique nom na terme na ngopenda balobi Hashem. Pour trouver que galant on est le remonté tout le baki, il faut ba terme maison na ndenge ezali na hébreu. Balobi changement ya nom, changement ya destinée. Or ce qui est loco, ce qui va changer combo ya moto na place ya ebache a ezali société. Mais à combler plus forte raison, bazwa combo unique oya sala likolo na se. Esika ba combo no se utaki ba changer combo. Yango moni bande ko na biso balobi awa ba témoin de Jéhovah balobi awa na page na bango na munukanda na bango oyo le nom divin qui demeure à jamais ba ebisi biso na page na bango 10 balobi ces principes s'appliquent tout autant au vocable Jéhovah même si cet orthographe ne correspond pas exactement à la prononciation originaire du nom divin cela ne diminue en rien sa valeur balobi vocable oyo ya Jéhovah balobi ezali ko correspondre te to pe orthographe nango ezali ko correspondre te na kombo unique oyo Abraham abelelaka. Shalom Michel, c'est que bande ko na biso ba joviste ti bazo transmettre un message na bango o eza ya lokuta bande ko ba joviste bazali d'abord ba illettré biblique ba yebi bazali d'abord ba témoin ya info Jéhovah balobi il est certain que le mot Jéhovah mot classique en français pas en hébreu balobi consacré par le maître de notre langue Nabatomaye les savants par la littérature chrétienne qui depuis des siècles fait l'édification de l'église est un vocable conventionnel. Babi ce qui Jéhovah est un vocable conventionnel. Est-ce que tu as foi na biso na Jéhovah? Jamais tu as foi na biso na Jéhovah. Pour des traducteurs on a qui ndeko Amishadai atangi non yoka yangote. Pour les traducteurs on a ezali lokola notice pour na mutaye bana kozwa kisi esengeli ata la notice na yata monga ngazate mais yango no moni na kati na yango baye ko bomba ngone na kati bazaki déjà na intention ya mabe il fallait ba chango na préface bango ba chango na kati yango na bandeko na biso par rapport ya temps to ebi ndenge nini papa journaliste ako mema biso na temps mais toza pour na bino. Shalom na bandeko nyoso bozolanda biso émission na biso Shalom eza na chaîne na biso Abed Shaddai TV so bolingo bo télécharger on ba YouTube ouais bo télécharger ba question bo tuna numéro nyoso to chewana na sena band boromona yango boye bandenge nini ya kotuna ba question surtout o bino bozo déranger yango po to moni ba Mishadai ba pesi chaque 82 ba bilobi ko utika na ba Yerodim to bandenge nini ya kotuna ba question par rapport à ndenge ba Mishadai ba isi biso ke lobi ko utina ba Yuda donc na Jésus na Jova na nani ba bi ba komona nyoso tout e ko biksa te to se référer na Abraham po yende aza papa ya foi o lelo mokili balingi bazala na yango olingaki toyebisa na peuple congolais nyonso eloko oyo président na biso asalaki ya kodédier mboka lokola Congo oyo ezali na Isaïe 18 1 à 7 Isaïe 19 1 à 4,20 wana tina 23 kodédier mboka na kombo ya lokuta soko tali même na acte 16 wana 20 à 21 balobi ezali ba juif bazo relaxa biso ba romain makambo na bango o biso sengeli to yebate mais kombo oyo président Fachi agende ko dédier mboka na stade mokolo ya investiture na ezali kombo oyo euti na catholique ya ba romain yango moni ba makambo ezoleka na mboka na biso to zongela penda l'unique nom to pe Hm oyo Abraham ba peseke na El Shaddai po agumba mela mbote mingi na bandeko bolandi biso El Shaddai pambola bino. Shalom Amishadai liloba suka. Shalom, shalom. Na Jean chapitre 17 verset 3, babi azoa olam qui est l'unique vie éternelle ezaka ko lukara ko yeba oya kela biso pe oya kela biso azande Elohim Adonai El Shaddai et Abraham. Ya ndo mona Siracide 15 14 à 15 El Shaddai wana pesi so nzela mibale. Alors biso to landi nzela oyo apesaka Abraham alakisaka Abraham. Ya ndo mona nzela ezande ya ko comprendre kaka yero shoya El Shaddai kaza Elohim Adonai ya Israël. Donc
to remercier ba onyo surtout balandi biso bolanda biso toujours na chaîne yo Abed Chadai TV to zape na ba centre Colosse 316 na biso ba centre ba fortification ezo sala ke to ndekoye ko la malamu o biso tozolo ba awa eza na Mbanzalemba na Rekinal direction Tadi botunika ripa ba mi Chadai ba olakisa yo toza susu na triangle ya campus na commune na Makala toza kuna na avenue Lusadus numéro 50 toza na pe susu na Petro Congo na avenue Mission numéro 2 toza wana pe ba centre na biso zana mais chaque dimanche to sangana na matete na école Koubal de 8h30 à 11h30 donc nyonso toza besoin ko yeba Elohim a donné El Shaddai ya Abraham Isaac na Jacob aya totanga pona ni pour obtenir kaka l'unique vie éternelle. Ba pasteur nyonso bolingi boleka na Abed Chadai TV na émission Shalom bobenga numéro ezawana affiché to ba ndenge nini ya ko préparer jour to ngonga ndenge nini to ko solola émission na biso to kabwani na El Shaddai ya ba Shaddai. Donc Shalom Nabino émission na biso Shalom bolandaka yango tout le temps na Abed Chadai TV pona kozwa ba news nyonso o bozana ngo posa émission na biso to sisi awa.